Capage TV. Capage TV. Capachou la na ebisa ki na plateau ko bosa na mamna lo bate. Tena papa. Okanga seme ki azande ko na yo te. Ande kwa paka. Oh. Seme ki azande ko na yo te. Ngai pe. Naza pe ndeko pe ba be ser na ngati. Tika bo. Nande. Motema de moi. Maman, il faut motema. Prépare, pose attention. Maman, Motema zo préparer quoi. Maman, il faut que tu aies des semeki. Tu peux pas faire kinche quoi te. Ninde ko ba o ba kenda. Maza tata mwasi Ya bana. na lobaka nyonso to elekaka na ba couple. Conséquences ezaka bana. Ouais. Makasi. Po to ebi ka ke didi mu doyo répondre. Moi ça papa ba benga kai mama. Ce ko ba boyi na wapi ko benga mama ba ngoka nimba oyeba. Mais botika bana na moral o ezake moi na zo mérita na moral na ye. Na respect. Na respect. Papa na pas mérita respect. Ba pona ninte. Mobile na ya libati. Mobile be comme fait niveau comme niveau là. Maman qui est cimetière OK ko lela. OK funga sous la porte. Tu dis ko funga ba porte. On demo zawana. O divi bengeza ko nzamba na kanda makasi na atosani. Likolo za témoin. Ma belle za témoin. Papa la ngala fandaki. Nenga mosi nyoso fandaka zela mobali na ye. Mais lelo bango ba ignorenga. Lelo bango ba ignorenga. Basi nyoso la mona la bana. Papa la zomata. Moi si on a telle idée à kokende na cimetière. Ma belle ya moi. Nous on a moi les ko zanga ko iba nzambi. Okoki osakize pe bana. OK ça na cimetière OK le bana nani pour nani ko intervenir. Moi na kantine ya saki vidéo wana ki ko na cimetière na kantine peut-être pas beaucoup le to ka vidéo suite pa kazongeli. Ouais baby ça. Ba koko ba sala. Et baby ça il faut makasi. Ouais baby ça. Mama na age na openza. Olulu ko yebata oyeba nzambe yuzu ke na cimetière oke kolela. Manka mentor, ya mentor. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme des produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. Dès la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné, sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Cynthia Capage Autokosokola apakola kaba gamme de beauté et Rude Beauté. Secret na ngai ezali Rude Beauté. Bato nyonso balingi te na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngoro yango. Gamme oyo ata bébé ya opakola ngo. Oyo ezali mpona te métissé neti ngai nasalela yango. Mafuta na biso mpe kitoko baoyo balingaka monoko na bango koma lokola mwa rose bokomi kosisa te biso da mpona kobebisa monoko te. Rude ya beauté ayebi biso oyo toye awa na mama na likambo bino otala bakento moto akoso te nga biso ota pembe avant batala na liloba na ota biso na misaki donc zéro kento oyo omonaki batashe moko esali ngai ya mwindu Rude atindeli ngai mai oyo ezali vraiment naturel ekobebisa yo te ekosala allergie te donc nyonso eza naturel omonisa Rude Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo basalango na kati ya mafuta sozo pakola mafuta oyo ozwi serum nango otie na kati eza na inconvénience moko te oyo ata bebe aopakola ngo nazo recommande bino bagamme ya Rude Beauté bozala vraiment déçu te. En tout cas bosala Rude Beauté ana baproduit malamu mpona loposo na bino oyo ezana mpona bakento soki nazometa sete botala awananga bomoi nde eza bakento eza te banoir eza te misaki na ngai ya kosola likolo na tingani kaka na Rude Beauté. Rude Beauté oumela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Rude Beauté. C'est moi, Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez
aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles. Aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. Oesa 12T, Oesa 13, Neo Tam Tam Ndé, Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure, Bossia Moka. Jacques Pemba, Belade, Guy Noël Ngoya, Charisme, Elodie, Charisme, Boutique Aloha, Nathalie Bouba. Ah, tu très bien, terrain ya Yango. C'est ça. À bas la groupe, elle dit que terrain a pris à moins cher, puis de façon nyonso. C'est ça, Yango. Sombi Jeep $100,000. Après un mois, 3 mois, tu dois te quitter moins cher. Au 30 000. À Bella, tu sombi $1,000. C'est que ça dit un mois comme 10 000. Terrain fin. Terrain fin. Aujourd'hui, quand on parle de la fête, il y a des gens qui ont été aux gens qui parti par là, c'est ça. Courant, maille, challenger, ma belle qui fait. Fait. So même de la Jeep locataire, bolo là. Vous comme une attaque, mais banda vous ébé, ébé. Aux gens sont beaucoup, ça mais le son, au son, il na prix nini. Mango. Na avance, comme dans $1,000 tu dis que l'autre on dit ma. Vraiment. So yo king original. Au banda na prix nyonso $1,000, aux étudiants, chômeurs, challenger, au son banda. Quelle opportunité. Ya makali. Na poto, tika maseki au tonga. Benga ba numéro ba chewana abala groupe botra ndenge principal ça entrée moko kitoko déjà ba trasa ah on est to kende ti tout droit place construction abala groupe construction eza Nicolas c'est to combien wa to sunde makaputi to kono sona ba parler abala umela. Hi, I'm Lydia Bayo. Welcome. La Jaqueta Women's Blazers, faites des choix responsables, audacieux pour être élégante et stylée en choisissant la qualité. Désormais, la Jaqueta a lancé pour vous son nouvelle usine moderne avec de matériel ultra moderne. Pour vous satisfaire, pour vous rendre toujours chic. Notre marque de blazers La Jaqueta vous renforce la confiance en vous-même. Désormais, marchez avec assurance. Chopez la dernière tendance de votre vêtement durable et accessible. Passez vos commandes sur WhatsApp, Facebook, Instagram ou encore sur notre site web. La Jaqueta est basée en Afrique du Sud et elle a la capacité de fabriquer et de traiter toutes vos commandes qui lui seront adressées et vous l'expédiez où que vous soyez. À l'exemple, Lubumbashi, Kinshasa, La
La Jaqueta Women Blazers, c'est le meilleur des femmes. Vous êtes à Kinshasa, à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Hosanna's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé. Et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Hosanna's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au +243 99 24 46 090 ou encore au +61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Hosanna's House. Capage TV, merci en tout cas d'avoir reçu la Darabiso, tous vraiment kitoko malamu makasi. Merci d'avoir la Darabiso, joyeux anniversaire à Watcha Fashion Police. L'hôpital Rosalara, pembe. Capisti Hotel. Rosalara, pembe, Hôtel du Fleuve, anniversaire et Watcha Fashion Police. On a vraiment un styliste dans la quadrant, on voit Sarkozy, à Papi Bombo. On a un styliste, ça il a un côté là-bas. On peut se faire un tani, un bataille, bien, il y a propre. Donc voilà. Merci d'avoir la Arabie Saoudite. On a mania chou, maman, il y a Bajimo, Paradis, Babizera, Lola. Et si tu l'as, merci d'avoir reçu la Arabie Saoudite. On a dit pour constater qu'Azali n'a pas de dépôt, tu zones des sous-sous. Pour avoir le bien, comme un solo, il y a ma balle, il y a Moka, au solo, vraiment bien. Malgré que un mot pour Emmanuel, pour ma wario, mais de l'Emmanuel, à la rapport à la meilleure sortie, Malbanaïs, à la bonne Babi et Kendelika et Lobel. Et Kendelika, ils ont des Congolais dans tout le Babi. C'est comme ma mère Congolais, ils ont des capacités, il faut le vélo pour essayer. C'est ça, on a un mot. Mais si vous avez ça, sur la abonné à Capage Télévision, en tout cas, Bino Mingi, tout au bas de la radio, on a eu que vous êtes tellement ébélé, ébélé. Dieu est bêtise, mais Dieu de la gloire de Capage. En tout cas, merci beaucoup pour votre soutien à Bino physiquement, moralement. Financièrement, Malika, aux les catés, tout ça, de fois récupérer et ça va bien. Et puis, ce que ça n'a pas j'ai un mystique, vous constatez, il y a pas profiter de la réponse, donc, bon, ben, comme une réalité, quand tu parles de ça, la politique, quand tu as donc, il dit, l'idée, comme une réalité, comme une réalité, il y a Joe, sans pesade, toute la démocratie, en tout cas, bien sûr, vous continuez à s'abonner à la chaîne Nabiso, à la page Facebook Nabiso, Malika Mania officielle, donc, nous avons un TikTok qui peut nous en tout cas, merci beaucoup de votre partenaire Nabiso Rich Beauté, nous avons Rich Beauté, non, moi, on a des bons sur la terre, nous avons des bons sur la terre, toujours, Rich Beauté, nous avons le Bosabeta Bakawa, Tikala. En tout cas, merci beaucoup, Rich Beauté, d'avoir venu sur ma foot avec tout le la biso, parce qu'il faut tout dire, malgré forcer, forcer, ah, au monde, hein,
On dirait que tu traces. Si on a comme il faut forcer. C'est un faux quand même. Quand on y a, Rythme beauté, oye. Maman Mireille Bakar, Fondation Mon Dernier Espoir. Merci beaucoup. On nous a fait bonne foi et bébé. Tout le monde souvent dans le bébé, l'autre côté de la fondation. Ok. Parce que Maman Mireille, j'aurais même une année, même il y a pas moi. Ok. Parce que sauf que vous avez tout le monde est capable de beaucoup la moi. On doit ça la vie. On doit y capable. Maman Mireille Bakar, mes jumeaux paradis, je vous aime beaucoup. Merci pour votre soutien. Merci beaucoup. Tout le monde bonjour, Naoka Souzali. Merci beaucoup. Nayobe Kapachula. Toujours. Ah, équipe pour la rater. Je perds toujours carte de Kapachula. Soyez toujours dans la joie. Souka. Bible des ont recommandé Bissot. Naïbisa yo Kapachula. Donc pour la dernière tandis que tu dis déjà que tu as la choix aux aéris. Amen. Na vie à mon faut que la choix aux aéris. Na vie biso kapachula. Et ça le lié, aux le lié, ça l'a toujours erré. Les locaux n'ont pas aussi là. Amen. Aux hommes, et ça le pas samedi passé, fait tes amis dans l'eau là. Naïbisa qui oh libala et c'est mon ami oh libala et ça y a monté soit baptême pour ça la fête il faut n'jamais ça fête dans l'eau là la joie qui samedi le 1er avril la joie qui baptême dans le jour on fête les acquis dans l'eau là amen donc c'est ça kapachula tout l'inga tout comment même la maturité spirituelle tout le bateau a un bébé spirituel et tout le bateau comme appelle la maturité spirituelle. C'est très important. Amen. Qu'on soit baptême et le but est comme sainte. Mais qu'on soit baptême, on a une nouvelle vie, on a une vie à Sika. Parce que si on est baptême, on a une bioté. Kapachou, on a une bioté. Mais le lot, on a continué la liste et on a beaucoup de Amen. Aux hommes, mais le but est comme sainte. Mais on a des devoirs, on a recommandé bisous. Donc, en tout cas, merci beaucoup de tout soutenir na prière, na conseil. En tout cas, surtout vraiment à mobile nangai. Amen. Kapachula, et ça grâce pour nous beaucoup de mobile nangai. Vraiment. Aza jeune, le cas batu nyonso, le cas batu mystique, le cas batu nyonso. Mais aza peu différent, aza peu différent na batu. Au ce moment. Oui. Parce que les gens qui vont gêner, c'est mes mabis, qui ne vont pas digner mon pas. Au lieu de faire la jeune fille, la fille, tout le monde a un peu de l'autre, n'importe quoi, fille, comme ça, n'importe quoi, la légèreté côté. Parce que ça montre nous sous au cause aux chrétiens, aux légers. Oui. Bah chrétien légère, tu bien là-bas. Aux chrétiens, aux qui légèreté. Donc il y a même la facilité pour manipuler. Mais aux chrétiens, aux hommes de Kapachula. Donc il a fait ça, mais merci à mon bas de Pessama, Joël Paradis pour Nanga. En tout cas, bon Nanga. Tu as bon Nanga. Nanga, bon Nanga, Kapachula. Oh, le Zan a été yo. Il est à Bongi na yo. On n'a pas changer au Teba Pessa, oh, il y a tel yo zoyété. Oh, yo Zan a été à Bonga na yo. Oh, on a Zan a été à Bonga Nanga. N'a pas changer un peu sa Dieu mystique. N'a pas ça. Vraiment. Pour ma qualité, on a un peu de Dieu mystique et si bâti. Ah, Dieu mystique férié, on a un dame. C'est ça. Mais Dieu est Moussalat. Est-ce qu'on va dans maman Ernie? C'est ça. Parce que la qualité, on va payer ça dans le coca. Voilà, c'est ça. Oh, on a eu, oh, on a appelé le Zanaïanga. Vraiment. Et on a commis ça en Zambie. Dans mon ban, on a appelé ça. Merci en tout cas, Maniato, qui est de Kitoko. Tout le monde a vraiment. Fille en tout cas camerounaise on dirait Dina na été sur mon nom de internet akufi azali pe fille unique ya maman na ye moi ba des hommes de Cameroun zara akufi na Turquie maman kolela en tout cas ba camerounais vraiment azali motivé hein quand on internet tu as vérifié sur actualité zani ba trouver que mort na ba caméra cachée ba mona ki azoki ma bambangu parce que qui est pas quitté mais va retrouver dans sa zamba il y a kufa maman zali kolela en tout cas ba gabonais délai ba camerounais délai on dirait ba olela makasi okolo ba nini pona ba maman oyo ba tika ka vraiment bana maman ba kende na ba voyage oyo loko ba bengi mobembo sur ba j'ai des temps yemba mobembo za liwa te mais lelo mobembo ko liwa. Pourquoi comment liwa?
parce que tu vois que mon bébé besoin de mais place aux autres destination est-ce que comment Papa Choula maman non que non on a deux phases voilà les lots tu vas comme on a qu'on dirait vie à mon truc à la bien chose à libala l'Afrique était vie à mon truc à la bien chose à libala si on a le c'est que biso do vivre dans Congo c'est que vous va toi féliciter biso toujours là taper toujours vivre toujours lier toujours saper make-up bango toujours là taper ba fantaisie on va dire sur la bande ba là taper ba kabel on peut tout tenir surtout ça ba maman belé ba zo taba ni ba surtout maman ba yebi nzambeti surtout ba maman ba yebi nzambeti ngai no ba voyage liboso on a sala na vie na matavion no ke di Luanda maman la biso na profiter pe à son maman vero maman biso ya na ba ke il faut tout pour te non retraite jour na voyager na la wini dia na témoin na lala na ve na lala na église et ça le comme il faut qu'on visiter Benzambi oui voyager ça facile même voici quoi ba minimum ba sala na papa le tumba aloba na suka bi pona ni ba tusuri ba uti ba mataki avion ba kiti ba sepela que ça rapport ani pour place au outil autant non du cola avion au point la wapi au point la nani au simba njete nini ba mame belé ba tika bana pour boyika que na Turquie visa na Grèce visa na Paris visa na États-Unis visa et à chaque chose à son temps likambo on nzambe nda permettre c'est dit c'est que ça la matière oh yo tuni volonté nzambe te osalika na volonté na moko soka biska de ye nzamba ko ipano ndeni kapa shula mukola suke za batu penza mabuya ana batu penza mabuya ona nzambe te ona satan te otelemi wapi même na satan pa ozana batu oboya ngapi pa nango za kite kuna po za kite luka pe so na ite so to okende wa na ite so osela batu musupe kaji na ba mususu nzambe pa nga ba reconnaître na ba mama mo boye nzambe pa za jaloux azana posa pe to sambela ye azana pe na posa to belela ye azana posa pe to interesa kai na makambo na biso nzambe na sani nzambe lobi nini to sambela kana mais so ni nda bo sa ite fo sambela kapa shula ngana sambela ka suki na longo atoma ko na nda na ko ta chambre na prier o pesi nzambe merci ça va to ni mo longo linga et si on a émission dans zone quand la contexte que na kumisa mobalo nzambe mobalo apesanga bo ezaba devant mo apesanga na vie on a zara na ngote akoma siko ko salisa na momoni na vie faut sala oyo et c'est très important obima ko zone ko ta chambre ça la prière o éviter autant bona bato be na nzela mais yo zongi tam so ba zongi te oui on a beaucoup de temps avant de monter ma colibanda ça la prière on est là on va tirer la porte pour mon bal bon dans le bani à comme ça la dimension la place au Nazareth qui Nazareth na vision na moti ozomo na kapashula ba mame belé ba tosunga bana na bango te na ba vie pe ba mame belé ba koma ko sepela bana baza ba fiancés bana ba koma même moi la banane a commencé à faire à l'époque mais maman je suis trop fière nanga yo na ba ni pambo ni na ni la nanga ti atani maman je suis pour atteindre maman mata ba vérité maman je suis fière nanga mwana nanga ko bala kaka maman biso banda ko oui ya na te ele faut confesser le roi to na problème maman ba problème maman belé kapa shula nazo oui na kota na contexte wana et puis na moment nini oh maman biso peut-être que banda ko lobela na makamba bien na moment na zaki inconscient na kende boy na zonga boy na sala boy na kende na kita
ekendaki ezongaki mabe ekota ezalaki mais mama biso bandaki kotala peu importe etamboleli nanga te mama biso azalika mwana nanga mpa kobala mwana nanga kobalaka mwana na azalaki en tout cas mama nanga azalaki trop fier nanga peu importe ndenge na bandaki kose comporte yango nalobaka tinda kufa en tout cas bénédiction netikalanga yango landanga ti lelo nazwa mpe libala nanga ekime na bana ba mama na pesi bo fiansaka bana mata afi okende zala boye sala boye est-ce que sala boye mama ata mwana aza fiancé te ata mwana aza na eloko te pesa chance na ye lobele maloba bien maloba na yo nde kosalaka mwana na yo akutana na nzela ya malamu kozala mama zoba te ke mwana fo mwana eka na klika ba fille o bazwaka po mwana ke mwana o paza danger o mwana eka na klika ba fiancée o mwana eka ke mwana nga pa kenda kazongaka mwana na oloba bien mama ya biso azaka trop fier nanga na mataka avion te linzanza tomate mais azaki nanga courageuse na luka bambongo nanga nasala na baterrasse nanga na baboite nanga yebi ke mwana nanga un jour akozwa alelo akota nsamba bile ale mbongo libala. C'est ça. Mais malobo ya loba ponanga. Etikala. Est-ce que tika maloba moi nanga il faut comme un fiancé ça est batté à kota te. Oh loba ka ke moi nanga ozala heureuse fine no. Moi nanga kubala. Moi nanga biango. Ozomona kapashula ba mama ebele bakotisi légèreté na ba vie ya bana na bana ndeki ya mama de kwa tata zo kolaka ya bana na yo pozotala mama bovandi boye de bouillir mokie mais ta mususu ozokoka kokufu vie ya bana na yo te ozotika bana na ba légèreté et puis bana ba fille bayokaka pe boyeba ba mama vie ya mutu ezaka na maboko ya nzambe vie ya mutu eza na tioki te vie ya mutu eza na Paris te nzambe vie ya mutu po ebonga soki vie ya mutu ekebonga na Paris seki eza destin oyo nzambe atrasilaki ye yango ekebonga na Paris nga eza bamasi na kishasa bavivaka banikola marula bazali bavivaka mpe na kishasa azorule kitoko makambo nyonso bie bachanel mayunga joyeux anniversaire à toi Chanel mayunga mon ami bazovivre mura joyeux anniversaire na yo babilo ezalaki some ekendaki ezongaki kapashula bana ebele mpe bolandaka oyo bamama baotinda bino kosala te sala ndenge yo moko ozomona ke oyo nazosala nazovivre mie totia kutu directif ya nzambe te mpo ebele bayebi te ke nzambe existaka kapashula nzambe alinga sacrifice nokoso te nzambe alingaka sacrifice eyana bapriere mosusu po ekoma estce biki eza baange mosusu nzambe asuki yango na katikati ya mapata batinda bango mission bakekuna bakekutana bango bafille bakenange bafille bakeremorke basukisa bango nzambe bapriere bato mosusu ekoma te nayebisi yo sacrifice nzambe aza na biloko mosusu po asala fo sacrifice yana bapriere mosusu nzambe po ayanole esenga jeune priere oyebi histoire ya badisciple baosala garçon wana délivrance bayebisi jésus tosambeli na ndenge nyonso me milimo mabe ezobima te jésus ayebisi bango abi oyo eza niveau ya bapriere bosala tata bosambeli ndenge nini oyo ekomi niveau ya bapriere bajeune priere eza bapriere mosusu nzambe po ayanole fo kende na bajeune priere sacrifice nzambe alingaka est-ce que bajeune fille ya lelo basalaka yango bajeune fille ya lelo na temps oyo akozwa ta asambela nzambe akekoluka barodi na ye te akei na olive verte tati makeup na ye abwakami likolo akuta na tonton akuta na Antoni Tshisekedi akuta na Daniel Safu wana ya Eli Mwamba tokokota te tokokota Eli Mwamba kapasu na ye ekendaki ezomaki madame likonango kapashula po to close na sujet wana bamama
bosambela mpona bana bino bapriere na bino bamama epargnaka mpe biso makasi bano bayokaka c'est ça le problème kapashula nayebisa o déjà soki oyoki te nzambe atikaka moto na conséquence aotika o conséquence nzambe elimbisaka nzambe alimbisi yo mais conséquence osiliva ozomona kapashula toujours na kapashula soyez toujours dans la joie bible ndeloko seka na yo yaya yanga nalala nango kapashula kimia pazuka minuka libanda kimia aza moto bilobela na yokake mingi alingi kokota masoya mikolo makasi epui na ewa biso totola wana ye osa nini tolingi enregistrement te pardon tolingi eta ya enregistre biso yebisa yakota te pardon vraiment merci manya omonaki bilinga mbili otiko nazalakali corambo bazoexplike nde babetaki Christian Mosele master nanga alobi batekaki Christian ezalaki kaka bapaka oyo bazalaki na ye eza peke bamélange bato nyonso ke bakombata partout babeti mokubo te ye nde azalaki na ide wana te ya kobenga bato la mosusu ya presse oyo ya poto bayesanga okena koya bayeba mpe ndeni ya kosala mpona kosécurize eza bato nyonso te eza ye moko nde motu azalaki na mwa mbeba okoloba nini mpona makambo oyo ya biso na biso bakinois kobetanaka kokende kozonga boye boye alobi ata kobeti eloko echange te au contraire kutu soki aye akozwa esusu pake mpo akoloba tala mosusu biloko na nga ndenge eza ezoswa kaka akokatela ye lisusu mwa eloko ye kutu nde tala na avantage nga nakanisi baoboma ye ça fait très mal makasi importance na ozali importance nango eza nini kapashula kese bosemba afinga bango balesasa fort afinga bango bakombata afinga bango baémission bacrèche nde ezalaka ya normal c'est parce que peut-être kapashula ngani naza bona kodi ngani nalekaka api neti mikolo naza na AVC toza na parti na neti mikolo toza na parti na biso ya AVC epuis eloko mona oloba vana kota il faut toyebaka koéviter surtout ça moto babeti okuna président fatai na avion te c'est ça le problème aye na avion tosala mosala na biso comme il faut toencourager chef de l'état na mosala na ye na mpesi to badocritique bato baosala n'importe quoi na badivision na bango oyo bakombata baosala bango baye pourkua baosala ya solo kapashula moto nde osala mosala na ye neti ngani navandi boye naye kobeta lisolo ya CG na biso Magloire Kasongo misala oyo azosala nazolanse appel na bana Kasavubu kapashula tozalaki baignorante lelo ntango naye kolanse appel na bana Kasavubu tokovote bivotela te tofongoli misu ebele bamande koya kokosa bato bayokoka bebili bapolo ondie bolata bapolo te bazokoka bebili bamikate ndie bolera mikate te na bamamapa bazoka bebili bolera mapa te mais lelo biso bana Kasavubu naye kolase vraiment nzambe oyo asali biso grâce apesi biso CG Magloire Kasongo CG na biso ya AVC parti na biso ya autorité morale ya papa na biso Didier Budimbo ministre hydrocarbure bato bazosoutenir vision ya chef de l'état kapashula tosambela mpona bato bazosoutenir vision ya chef de l'état lokwa bapapa Didier Budimbo ministre ya hydrocarbure autorité morale na biso ya AVC kapashula ozomona ba CG Magloire samedi tokekoka bamaputa mpona bamois de la femme mpona mbosoutenir bato oyo ata aza na pouvoir te mazoraisonne bino omona ba CG Magloire azobakisa bato bafond mwa mama mwa mokolo akola déjà na mwa fond na ye ya mwa 10 000 aya bakiseli mwa 30 000 mwa 40 000 mama bakisa fond mapa est-ce que na pouvoir c'est bien c'est juste ka CG à AVC c'est ça ozokope
kapashula tozali nde naye kovanda pata kapashi boye naye kolobela misala ya bato na biso bazosala toye kolobela misala ya papa Fati Beton lelo le 6 avril bakomisi yango ferie mpona liwa ya papa na biso Simon Kimbangu. Oui, nayebisaki yo na plateau oyo papa Fati Beton aza chrétien. Président na biso ya kala oyo kuna ya chapeau ya nkoi. Bible ezoloba mutu oyo akoloba mabe mpo na mboka ya Israel. Mboka na ye kozala modi. Ya jo tika biso lelo na ya mpe kala. Eza nini ya jo? Kuna na mwana kolakisa lite ya te. Oyo komi tricage. Maria César, omoni mutu na ya jo. Tricage na tricage. Nakomika na lisolo ya baka na biso ya chapeau nkoi. Bible ezoloba mutu akoloba mabe mpo na mboka ya Israel. Mboka na ye kozala modi. Mais tout le monde a posé dans le route. Bamakambo les gars, mais tout le monde est pas fatigué. T'as qu'à dire. Na Israël pour la construire le on a vu ça qu'on a plateau à tous les présidents où elle a chrétien. Pas on reconnaître papa Simon Kimbangu was a chrétien. Malgré que tout sous bazan ba concept d'avoir entre guillemets, ba comme ça Benjamin. Ba comme ça Benjamin na ba mais tu es dit que c'est un chrétien. Ko valeur wana. Tout le misala ya chef de l'état na biso ndenge azo fonctionner. Tout le misala ya bato na biso ba parti na biso ba papa Didier Boudimbo ba AVC wana. Tout le misala ba CG Magloire Kasongo Motema Eli Mwamba. Na place to ba dokota okende kuna ofinga combattant osala boye kofinga combattant eza ekobakisa eloko te. Ozomona kapashula tande babetaki ebongo soka kufaki soka kufaki natali video nayoka mpasi mwa mobali modele bazobeta ebongo bagumbi ebongo osala nini ya bongo mpo kufi esili bokundo kaka famille oyebini mpe adam en tout cas bosala effort soki eza mpona bapake yango bozwaka bambongo yango bozwaka boprotege mpo bavi na bino soki oyebi kofinga bakombata koleka nzela kombata te okenda mboka kombata za te okoriske bovi na ye kofi parce que combattant na pas de cas congolais mais ye moka yebi eloko nini échange ya esprit etali biso te ye moka yebi ti molimo ne baluka akoma osama mosala wana soki biso toyo contredire nini nayo ofinge pwani apola na ye na mokonde no zo vi na ye yango wana soki biso tokosala nini natala ye mpe vi na biso tiora mboma nde azoloba fo na kobeta bana ba président fo na kobeta bana ba ministre eza vi na ye ngana oya ofinge pwani ye moka yebi pourquoi oloba na ye bongo ngana oya ofinga ye yito mo yazo ba ke fo na beta bana ba camere ba beta ba ngape ana ye ka kona zokumisa ka AVC autorité morale Didier Boudimbo mutu na kwana sala musala na ngai kaka pe na biso Didier Boudimbo AVC autorité morale biso to fandika wana oso kompoza pas donc il faut éviter tout ça là est important vraiment merci Mania et merci d'avoir reçu Soiseau dans la biso en tout cas merci d'avoir reçu Soiseau dans la Mania bolinga ka mingi ya na plateau boy ba parape a ça appelle besoin crédit parce que biso de soutien biso ba partenaire ça ndenge nini ça ndenge nini kezo bikuna ekenda kezo maki papa Dior en tout cas moi Nicolo yo Tolini batoka ba papa Dior Tolini batoka ba papa Dior Kapash Malika agoya boya kaka te Malika na besoin ba micro na besoin ba lumière na besoin ba tout oh amoni on dit caméra c'est ça mania zo mo $20 na soutien eza yango soutien eza ka te soko olinga ngai nde na comprendre que te olinga ngai fona ba preuve d'abord olinga eza ntango motu oyebi ke motu eloko ekokonte na mosala kapasi na beke eloko moko ntango olobaki na nga ke ser na ngai Jackie apesa ye kiti motu azocontribue azofaire partie na mosala na yo azocontribue faut osengela ye bénédiction ya makasi bata famille ya bango balakisi nzenga boyo ndotala na kati ya te boyo ndotala ko baforce okapesa
Ce que ça pour ceux comme il y a forcer pour payer ça c'est que combien a pété. Mais oui, donc ça cagnotte tu donnes cagnotte. Voilà de c'est amour. PayPal, voilà PayPal. Il y a des marques na PayPal. PayPal comme ça on va ça là voilà. Merci Mania donc il m'a bien fait juste pour rire. Merci d'avoir soutenir la biso vous avez besoin de bino et ça a vraiment bien ma casse. Donc on dit libala Fanny on dirait bilinga pour Fanny on appelle la vie on va bien balayer tout pas kananga. Aba parmi ba réalisateur na ndo na la domestique boy. Ndenge paka nanga ya kosala te do batino basanga poto akenda poto ye moi de bien beta pe ba je bon ba je le dernier ba ko moi bongo paka pena kenda poto na efo perso allo bakate on va dire ba bakate ora batini azala bon mais on peut pas donner internet et ningani en tout cas na moni pe mère akenti na cimetière ake kofunda alobi utanye kwa pour la mobile na ye afuta melo côté ba vie ba papa pe côté wana pizza ba ya jo mystique pe ba osama donc on une vidéo oh ça quand une vidéo dans le cimetière pour papa ba moni surprise musu c'est ça ya kubeta mapaka wana kaka wana eza kozanga koyeba nzambe exactement non que na kozanga pe ba manto non que non malé on a faire on a famille masuli moko musu ute ko leka au Dieu tout ça de la mopeti oui nga balaki déjà système auto mona ya mundo bala tina civil mobala zate nebi des points ba ko mettre bon ça bon point Fati bet pas la donc yebi sa papa Fati bet o ye mobala civil mobala zate ba zombo on a oté basala te ka ba ko ba vantir on ka on ko buzo ba ko ba vantir ba le ba 4 et comme ndenge nini buzo ba makasi na la tu amiens c'est ça na signé parce mobile signaka ba conseil oyo ba pesa biso ba bugu. OK, je rappelle rôle spirituellement biloko na zoka mwana famille masudi bala bakayete kapashu to ko de dona ngela so monsieur lo mo busani za ile photo lo oui kapashu la okoko ma niveau na ndeni système wana e bana bandiamo et où tu vois bien apesi ogre wana ya muta ko bala mwasa bali pakaza poni musuka ta continuer c'est normal continuer batina ma biloko famille zui na bango sene siko ya koyeti na civil la type rôle liboso ya go na mona na nite aijo na mona na nite na mona te ako benga no vale tu lo ka mi da benga na ba live vale tout ce qui veut les tout un capachula on a fait le coup de raison tant que moi aussi donc comme on a suivi pour un milieu aux athées vous avez bien qui pour moi aussi et le coup il dit qu'il est à côté et le coup il dit qu'il est à côté tout commencer à pour tout cas bon tout pour commencer à pour se baisser puis bah tu vois qu'à fait bah lié bah la uniforme au moment où il dit que l'eau commence et ça la maraté depuis l'époque coloniale depuis comment ils allaient Congo que monta ça la civil y est mon mobile azati bah par rapport à sabotage c'est pas avec que ma fille va pour ça du balle la macasse tu n'as pas pour ça du balle mais du balle on peut et c'est compatible il faut poser la première voilà pour ma conseil on peut s'habiller faut tout que je pas si tu vas au cadre on va lui quand de mon balle en maille non le qu'on a un on a qui n'a compris OK et puis les deux baka oyo bazotika basi na to éviter bon Fanny bakanga baka na pété moi je pense avec bala na makasi l'intimité kapachula moi si mon côté pour forcer mbale au bal si ils ont raté mon bal soka yi seka yi o yeka yi andimi Fanny bakanga ni mbali wana te akanga be baka na wana te
mais bampaka nde fo bayeba donc naotika oyo natike mpona paka Fredi paka Fredi il faut nde boyeba ntango ozotika oyo ozotika ye na raison nini mpo ke kozwa oyo c'est ça po paka pena mwasi na ndako pena akeli sans parti pris po paka pe ekoko mwa akemba bonso parti po ça on intérêt nini voilà po nga nafanda pena na bampaka oyo abika bampaka ti bampaka régie bampaka paka grand monteur asimba mpe kamera makasi paka na ngai bango balakisinga tv ozomona tokoyi na biso te couple madame soumission même bible recommandé couple oyo esimbi te fo kokabona ti to okawo mokangi mwasi na infidélité fo kokabona okabaka pashula mais siko kapashula na biboye mwasi wana ti azwi ide ya kokende na cimetière mabende yango wana eza kozanga koyeba nzambe okoki osakize mpe bana okesali na cimetière okeloba na nani mpo nani ya kointervenir nga nakanisi nde asalaki video wana ake koloba na cimetière nakanisi peut-être ta mosusu lelo toyoka video suite paka azongeli ye bakoko basala ebebisa lisu makasi wana ebebisa mama na age na yo mpenza ololuka oyeba nzambe yo ozokende na cimetière oke kolela manka mentor ya mentor ntango nayeka ana oyebisa bino boluka bamantor bozonéglige boluka bamantor mentor na akozala mpe paster na yo akozala mpe leki na yo akozala mpe yaya na yo kamaradi mpe akoki kozala mentor soki aza camarade ya malamu mentor na yo boluka bamantor mama oke na cimetière mpe na flair oke kolela nde mobali asudi oyo na bana mpo ake kobala Fani Masudi asali nini mobali ye moko nda ye pokota Fani na kondane kaka civil sambaka mais soki tozongi boye Fani asali nini Fani asali eloko te mobali na ye alingaki mobali nde komiti na niveau akoma niveau wana mama oke na cimetière oke kolela oke funga su baporte oyebi kofunga baporte ondenge oza wana nzambe ana kanda makasi na atosali opesi nzambe mokongo nzambe tala kapashula nzambe aza makambo mosusu asoki akangeli yango kanda esili oyo ezosenga mpakunda ya apondela ata nzambe mpo ayoka kapashula yana baacte mosusu yo omona ngo eza mokie mai mpa nzambe ezopese baacte bagenre wana donc yo opesi nzambe mokongo oki kolela epe baparent nango na cimetière soki bakoko soki banani mama yeba na vi na acte osali ofongoli bitumba ofongoli bitumba ya makasi ya vi na yo ntongo bato balobake tokefunda bayini na biso mpa nzambe boyokaka te namutanda ofilme susu ndoki apekisa mentor te nazoloba boluka bamentor a bien boluka bamentor a bien mentor aza mutu oyo ntango ozovivre ozorespire vraiment bonheur ozorespire bonheur soki oza na mentor a bien nde nazoloba omona mpe baopesa conseil oteme ezozwa pio bazopesa conseil eloko mwa motema ezalaki na gorge mais ntango moto aopesa conseil ozongaka motema ezokita toza na genre bato wana kapashula nazongi lisusu nakumisaka nzambe ya mobali apesanga obiso bakanda tokoma nango na vi ovandi boyeba mobali mpe akomokavanda azotalisi omoni eloko oyo tika oyebi no kapashula oyebi ovandi mpena bobi te eloko elekanga te nga mpena mpona lobaka nakomi maa paster esprit nde ekima te bapete na olonga te kapashula nazalaka malika mania kaka nde nazalaka na besprit c'est ça
mais on va lui donner un paquet habité aux hommes en Zamba sur les silos moi en Zamba au monument en Zamba il faut la qui s'appelle oui baza ba chrétien puis on a la qui sont que les chrétiens on va lui donner au biti et l'équipe me m'a et l'équipe on va devant surtout comment on peut s'abattre yo politique à des arabes c'est ça pour ni conseil mo ba pesa nga yango est soulagé nga et même sur son colo pour ceux qui n'ont aucun conseil on a été donc ce donner to sakana et comme il y a to sakana to samo kito mais pour na conseil mon mentor na pesa kinga na tiki sko yo mo meme na colo et comme on a tina lembi na tiki te o tu connais o limbandeni donc on va en silence pesa et les affaires réponse grand arme moneni tout le monde comprend parce que je suis pas mentor. Kapachula, moi la loba, mon bal n'a pas, à côté de ma mère, somme, ma belle, deux fois ma casse. Voilà que la fois tracteur, gentil. Tracteur, il y a papa gentil, mobilier, laver, et ils ont continué pour laver. L'achète. Parce que niveau ya makambango na éviter l'équipe même naturelle fait ça comme le moulay et après ça pendant les pas kapachula maman que ko senga nzambe pardon tika mo be komba famille passe à boto ne pakati pakaye monda yaki baeto mystiko bazaka na boye batote akotika koto sa raison ezala mikie minene ya mikwape ya nini yango nazokomprendre mpe jobe azolinga mpe kobala te aza na ye ka boye nazaza moma na ye mokasosala era mosala ayene mosala c'est ça remorquage akei na ye abomba basima ebele aza na bango mikuse milai mpe meme kasi bafredi bango nyonso mosala bango bayango na londres o wata obima te paka yeto ya aoyate ndenge eza ya kozika baoyate tibakendele cimetière aza na caractère en tout cas likambo yango eza someye taka moto aloba te bato subasima so betika bom papa edi badiata ya monana kodiga napesi bango catalogue bis toujours yana na boduga ya papa edi badiata tala tolandaka baexemple elo mosusu oyika omoninga na bwaki motu bokati na bwaki mpona sentiment bwaki mpona nini tolongola musique ovandi na pakedi badiata ovandi na boduga baobendo matoi omoni eloko kosala te normalement malgré nayoka ye fiston koloke mama prudence azala te c'est ça te bo atapaka pititi ye mo apesa bakonse suka na mentor nga nazonga basorti boboka kesa lobini ya bobo très bien c'est peut-être na libanga bamentor siko bango ye boboka kesa biso tolinga oye toye basuka na bamentor boy baya gazulzul ma ya kati oko wana ya gazul ya kabisa kati ya gazulzul man azo pema kitoko vie ye mo aye bivoise na banda wata no fute na banda sona temika na fenêtre ya bila ngalo petit na nga bien sûr vie à mon tour la patience n'est ça que Kapachula la patience est une preuve de maturité souka oh vous la côté même maintenant qui part et que n'a Kapachula la patience est une preuve de maturité. Chaque chose a son temps. Quand on a bêtu sur la vie à Gazoul, et inspirer et béni. Vraiment. La patience paye. Kapachula en tant que sauter. On a vie na sala choix vous êtes heureuse. Na sala choix vous êtes toujours dans la joie. Et puis na sala choix vous êtes toujours patiente. Amen. Dans les années. Kapachula, la vie est faite des choix et des décisions. Moyen. Choix
to sala ka poto ba ke to sala ki choix bien exactement. Depuis la première système on a paiement. Au paiement. La paiement. Au paiement. Tout la job. C'est parce que oui au paiement. C'est la paiement la change. Pour n'engager pour yo kaka. La balance. Au balance. Ne on ti pembe bo. Ne moté ma pesa. Ne moté manuza. Et puis pour y ba que au ça qui choix ko ta pembe sala ki kitoko. Exactement. Si. Exactement. Ba chose tout ça en vie. Pour te ba que ça les choix bien exactement. Les temps et les meilleurs amis de la vérité. N'a pas ça kao. Et que zonga qui va de Kapachula. Oh Jimo. Et que zonga qui. Le rap est sonné. Ah. Les temps et les meilleurs amis de la vérité. Vraiment. Kapachula. Mutako yoko soli kamulelo. N'a pas ça bien. Mutule ko yoko soli kamulelo. Au lobby, mais il va continuer pour son loba. Mais pour son course. Mais tant qu'à ne mouter ça, tu vas faire sa réponse. Tant n'est plus sa réponse. Alors, qui est seul, c'est ça. Mais monsieur Zatayo, on a mis les temps et les meilleurs amis de la vie. Très important. Kapachula, la zone du sous-sol. À quoi vous entendez le mouba la pista? Makasi. Votre cratère où il y a un colombola. Fou la sailleuse à mouquet. Kwa longo la pena. Si c'est quoi quand tu as longo? Malé, mais naza moto. Azo longo la te pona comme sainte. Mazo longo la pour exemple kota. Perfection parfait. Ozo na Kapachula. Na yibi sakiyo, maturité ya mwasi. Maturité ou na paka. Image ya paka bale ba na mwasi. Moto pena ta une fille Azana nani. Mais le but est que Nanyama, mais le but est que so yé, autant la cara, on a nyama. Au lieu que nous y'en pas comme trop mature. Quand on a dit mature, oyé, y a 16 fois. Na conseil na journée moko yo yé une fois, y a 20 fois. Mais na exploiter maturité nanga. Oye nga no yena ngati to comme quoi c'est le na fali mais oui oye nga yo yena ngati fali oye siko cité ba comment do cité de ba papa on comprend ce que tu n'as pas été comprendre hein au cité on dit merci toi aussi ça va sujet au mania parce que belle ba beninga et ba beninga to ba vidéo sauf Sandra Kazali qui a monné pour watcher on a groupé pour watcher la vidéo mais pas tout beninga Kapachula Tala Cindy Le Caire Maman Rifa na communauté Rifa Tala Benza la vidéo qui zongi na motema Tala bo pesa motema c'est que motema papa zobina wana ma vidéo pour maman le bébé ya influenceuse elle c'est pas quoi donc il y a influenceuse quand la influenceuse dans une vidéo soit mis en tout cas la ndenge pena hiérarchie de lui qui est mère et mon commerçante il est mon compte en solo mais pour ça la vidéo bon c'est mec qui quittait quoi c'est mec qui ndindi c'est mec qui zombie et honoré pesant ba maman qui il ne fait pas na tempo bana pe bana kati ata yo fume hanga faki be bana ba kati sali vraiment to côté au fond la faki salani ba ko ezara bongo mais place na bien qui part à la chasse faire sa place na bien motema e ponaki yo lelo lobe kote boya yo elinga mususu motema e ponaki yo lelo lobe komboya elinga mususu c'est la même chose. Mais tu n'auras profité. À profiter. Qui t'y parle bien? À profiter. Non, que comme si quand tu n'as mis qu'un diamboana. Moté me pone que le lobby peut go et il peut mouton. C'est mec qui a un manika. Kapachula na ibisa qui on a plateau kobosa na mamna lo barate. C'est na kaka. O kanga c'est mec qui a zande kona yote. Ande kwa paka. C'est mec qui a zande kona yote. Ngaipe.
naza pe ndeko pe ya babetier na ngati tika boye nande oh bec la foudre aza ndeko na nga te eli mwamba ndeko na nga te tika boye oh excuse okopaka loba ye te mosusu nalobi preuve net tika na place loloba net papa shula semeki aza ndeko no te tika boye ex nini yango oyoka bwana oyokina ndeko na ye esili histoire esila ntango so nde bakutani na zando bayosombe ya semeki na las fantane semeki aza ndeko na yo te yo mpo oza mpe ndeko mpe ya beser te waka ndeko apaka na ndeko apaka ko na ndeko apaka semeki ya ndeko na yo te beau belle-mère, beau père. Baza bandeko no ba papa no te papa mbali baza mama no te ala mama mbali hapo ba mbali na ndeko mbali ala koko mbali neve nièce cousine ya mbali noko mbali motema eponaki oyo lelo lobi koboya mosuku ntongo eboya o semeki oyamba oyo baoya na ye c'est clair motema tokondane mpe mamarifa te nda yambi aolamba esemoule après 2 ans 10 ans et puis eloko biso mpe tomwa biso bilokaka wana te eza nango te toyebi deke mpaka banda koremorke plus de 10 ans oyo soki ekomi nde mpena officiellement mamarifa toyebi kaza ne semeki tokobengi mpe ya kintekwa te nindeko baoyo mpe bakenda maza tata mwasi ya bana alukaka asa mobebi aloko aza fiancé po bafiancé babata badéborde fiancé za mama mokolo no namona te na tiktok tona bafiancé nyonso ya neti mamarifa baza ebele pome eza te pome eza te kasi po eza place ya bassese eza te kuna nde place bassese evandi te nde kuna te so tobi tokende kuna sur 100% ozwa conseil 20% 80% mozoba na bassese yebisanga yoku tokota kuna okuti taka odimine ngango lisusu kozala fiancé il y a problème de mais maturité, c'est la maturité qui compte. Au cours de la vie, au moins il y a une conférence autour qu'il y a visa maman Denise. Parce que visa qui a été tombé le logo mobiwana. OK. Que tout ça qui va tiktokeuse et tout bon. Donc maman Denise a des kaki. Alors au Covid pour la tiktokeuse c'est pas un problème, mais plus ni zala la maturité. Zala femme. bato babetaki maboko na kati ya sala mpona mama pour dire que même na mama mokonzi afekaka place moko boye amonaka eloko mpe eza awa ozomonaka bashula pourquoi oza influenceuse mais plus mingi mature ezala influenceuse mais najon na mature na maturité nalobaka nyonso to elekaka na bacouple conséquence ezaka bana makasi po toyebi kaka edidi moto oyo répondre po ye ayaka oye toye malgré azalaka contre na mope mwana otikalaka mwana tika mama sala role na ye tika papa sala role na ye papa azongi na ye okwa mwana 20 ans okosala ni papa azongi na 40 ans eza problème te abi azalaka kala me inaki lelo postati mpe eza ezalaka bainnocent ekozwa innocent te excès de remorquage Kapachula, histoire vraie. Mais ça, il faut piquer, il faut avoir mon thème. Donc, pas qu'à simber dans ces n'a pas fait, c'est pas la guidée. Banana au niveau. Ça dit, à quand un thème, aïe bakake, oh, nous n'avons pas yé pas.
Il faut que vous voyez, Kapachula. Il n'y a pas la mobile pour faire passer que on a divorcé. C'est comme vous. C'est pour pour faire passer que on a sous bas pour faire. Et ça dit quoi? Bon, on a divorcé. C'est quand bien. Et qu'on a mis dans quête pour non, now I don't divorce. Now, boy. Hey, now we won't come and boy, except I like my cassie. Kuna toi. Hey, now Pokalika Mountain, I like now one and okay. Hey, na boy nyonso, na koto, na boy, na fiera moshu, na paradis, na kuna ya Christi, na boy nyonso. Baba tu bandika na babi, c'est ça. Te Kapachula, donc on est capable de proposer au Ntima. Toi, au moins, on est capable de carboner, tu bisous énergie. Mais ça va pas comme ça, boy, un peu bleu, on a, vous ça fait une fois moi, c'est un petit peu bleu. Oui, ata boya quelque part. Kapachula, na émission, na Kapachula. Au moins, ce qu'on vit dans Paka. Paka, je peux critiquer moi sur le carbone. Aza faux pas, mais il faut que on carbone critiquer. Il y a une émission. Yebe a supporté Kabandika naï. Et qu'il y a au moins il faut qu'on vive dans un monde où trop de délire. On vit dans un monde où avec à diminuer mon dos à Kinaïe. C'est-à-dire il y a pas de tout là haut. Tant que aux a plus que. Aux a diminuer plus que. Viens dans un délire, un sentiment. Donc on peut qu'il s'aille pas l'inaté. Donc on peut qu'il s'aille pas pour le choix n'a été. Mais moto yende ba poni motema et pona ki yo lelo e kufa makasi pe koki koko yo lingi butu mususu pona ta lokolo motema na ebisa ki yo ne to za bona ba partir corps wana mutu na motema so du motema to mutu supporter les dégâts irremplaçable so que baby ba ko za cerveau na batiao motema na baoza kubatia motema eponaki yo lelo lobi ekoki oboya yo elinga mpe moto mosusu so pene nayembi olobi na wario onakangaka baparti essentiel biso tokangaka baparti essentiel en tout cas basoda te Maka bien te yo kanzembo observer pistolet ça veut dire que on a char de combat tracteur ya papa Chantini Ngobi zo raser ma ekezongi Kapachula ekenda kezongaki ya to mystique pas la personne qui ok tout le monde en Afrique dans palace Kère le wapi ça c'est un 5 ya jo oyo comportement bien remonté oh quatre caméras à déserta ça va grip news ai bi paka même ya moto le biboué il y a beaucoup de gens qui sont étonnés. Même Métis Noir était étonné. Utilisation automatique. Maman Rifa, il y a pas payé, c'est mieux qu'il ne peut pas déconnecter. Donc, c'est-à-dire, il y a pas qu'à oyo sala. Il y a pas qu'à écouter un mot. Comprendre qu'il va pas déconnecter. C'est ça. Mais si vous avez l'habitude de faire un couple, vous avez 30 ans, 40 ans, 35 ans, beaucoup aussi. Mais si ça donne un jeune, viens embaucher papa. Et c'est un couple, et ça papa une jeune fille. Mais beaucoup de bien pour poster ça. Bisous, papa de bigo.
que les mariages soient honorés de tous. Vraiment, quand j'ai ça, la mariage, surtout déjà ça. Photo, en fait, au monde a un métis, donc elle a robe, il voit, voile, nani, il va être sur mon colon de Bogenda civil. Bonne chance, Nabamo. Mais j'ai un beau foyer bas. Bon, ceux qui ont ça, non, ça, papa, on a droit au ça, choana. Mais pour ça, tout le monde pouvait bana. Pour ceux qui pouvaient mettre à lire, c'est faux pour mettre à lire à boire comme un au Québec, on s'appelle Paka. Paka pas au ya. On s'appelle Papa Kapachula. Paka pas au ya. Mais ce que ceux qui ont papa, nous sommes là, il y a pas de nation qui s'appelle Paka, ça sous ma belle ma belle. C'est un problème, c'est que la matière est quota. Tu regardes à Colombie, mais si tu regardes pas, c'est pour qu'on ne peut pas lire à bazuer. Te lo bate kapachula et ça lui passe mais ah maman arrive à cette vidéo et ça lui passe aux hommes on a kapachula conséquence c'est ça bana bon ça la c'est comme si bana bazali maman arrive faisait maman on a fait la bana na mabala bana na ko ba ko ta mabala oui. Ngana lo ba lo ko mo kapachula ko sala ka te po mu lo ke la sali zonga si matara ene lo ko mususu to lo ba awa oye to ye mususu et apporter la mutu lo côté les côtés la sera immaturité à mutu mais oye to ye mususu la mutu ye na yo boy na boya et ça na contexte na lo bela ma mari faut que ça ka te ba mon ka kete sindi na ko valoriser ma depuis ce déjà to yebe déjà ça la déjà mais mon cas j'ai les kaka surtout les campa carré mon cas déjà depuis des 10 ans oh beaucoup mon la télé ce qu'on pour confirmer ce qu'on oui officialisé mais tant bon ça bon bana bazar bana bazar beaucoup de nini papa na maman ba ko ka ba botika bana na bonne relation papa bango botika bana bonne relation bazala bien moi ça papa ba bien ngai mama ce que ba boina ba ko bien mama bango ka nimba oyeba mais botika bana na moral o ezake moi na zo mériter za na moral na respect papa na pas mériter respect ba pona ninte bo moi na mériter respect za mutu nyama ala mutu bana surtout bana ba ma poto kapasho to le bato mo na poto na facilité au la papa ala facilité makasi ozo na kapasho la mama rifa ke na pata rapesima to ebi ko zana de wali ate obi de kwasi obi si ni be fa iba ge mama rifa pa ande koneti mo kiris banga pesa mbela ko banga ka ya pamba pesa mbela o sambi banga pesa mbela kapasho la c'est très important. Merci Maria, comme la souka, ma citation à la bah citation na biso en tout cas vous belé na bato ba soutenir merci pour le conseil va conseiller et différemment. Merci beaucoup biso pe tozalaka wana to singa plus mi nzambe sagesse nzamba batela biso sagesse tant to les karaboy bato batala biso ba bazoba te to ka olona ya bazoba te po bazoba pe batala biso te to lo ba makambu ya bato o ba uzwa implice po bato mayele pe batala biso ba de papa ni ye budimba fanda batala malika na kapashi boye to lo buzoba to lo finga kapashi na lo finga eza essence te musani c'est dans le foot na mosoko ni bosala mo bien sala pe makambu so bien ozomo kapashula merci la bino to ni na biso ba soutien na bino vraiment et ça a biso bien de kapashula lobaki merci beaucoup bo s'abonner na ba page Maman Eugénie Mongaï, belle sans maquillage. Les poumons de maman Eliane Nitou. Hein, la forme de quelqu'un, maman Eugénie Mongaï. Des gros bisous à toi. Merci beaucoup à toi, mère de Ren Mukendi. Merci beaucoup, mère Adieta Koupomba. Je te fais des gros câlins. Présent en ville de Brazzaville, je te salue. Merci beaucoup, la vie Nyonso Oboli Narabiso. Bah, soutien la vidéo vraiment en tout cas et ça Rabiso bien pour continuer pour s'abonner à la chaîne Nabiso Maliko Officiel TV pour s'abonner. Il y a Joe Mystique, merci Nayo vraiment Maliko comme peu de tricage donc ce moment on a les gâtés et ça est Joe Mystique et ça raté et ça est Joe Mystique donc bon le aura Joe pour d'arober naïe et ça pour même n'a raté mais Jimo Paradis je vous aime beaucoup merci beaucoup Nayo Kapachula merci pour na Camille tu voulais la vraiment. Donc on a d'autres bébés on va la chanter. Tu vois la c'est voilà. Bête la foudre à Mimi.
Avec calamine. Calamine. Bête la foudre. C'est mec qui n'a pas bête la foudre. Alors dès qu'on a raté. Yo dès qu'on a paradis. Ngai dès qu'on est le paradis. Ata tindelinga mibondo o 10. Alors tu n'as pas dès qu'on a yé. Oui. Avec la foudre, aux ande qu'on a raté, aux ande ces mecs. Kabashura. Ces mecs à ande qu'on a ôté, non, sous qui s'en a. Et bon, on va voir qu'il y a un vidéo. Tala yo aux arabotés à malam dans la semaine. Tala yo kade va pas boire vie. Oh, mon mari fait ça bien, oui, parce que on est ces mecs. Ma mari fa yindi simite waka se ayindi batu tu abika pashula waka se meki musika azande konoki na lo no preuve ne ba pako kabona ba mo kenela se meki na landa c'est ça ba ayindi baba nani nazande bayinama déjà oyebi baleke ya bapapa nazande ko ya babelsi nazande ko ya babelsi ananga te pour la de sucre mais suka kaka pour tout bito suka te to suka musubazila après to suki ça c'est mi kaza de konoki Capage TV. Capage TV.